Papa, awa ye aza mondima, azali sérieux. Ngai naza tata mobi, nazalaki boser. Ntango ekobeba, nakoya koluka ye. Ye azali yaya, soki ye abibi, baleki mpe na nsima babibi. Nayebi ke oza mutu na kati bobandi lelo te. Oyebi eloko Rihanna asali na tuni conseil epa bato nyonso. Bayebisi nga babi ezalaka te. S'il vous plaît Dipine, mwasi bokabobo akabwana na mobali. Comment alandelaka ba information ya mobali wana? Eza normal te. Oyebi eloko asali siko oyo epesi nga kanda pena makasi. Na te lisasi na ngai libutu nzete na ngai libutu etenga kumona waka nde oyibi na bapata ekatana oza kwa moto oyusa basi moto oyo eza luki kilelo olanda yango bamusicien ali babinyukula non eza bongo te papa en tout cas aza garçon moko mpenza aza sérieux. Nga nakoyebisa Rihanna mobali oyo suba osuba oboyana na ye. Tala nanu. Yo kolandela makambo na ye te. Eza na sens te. Natuni bapaka nyonso natuni bato nyonso. Oui, omoni ke yo oza camarade o comprendre. Ntango tosoli ke osi bokabwana. Mais tika asala vie na ye. Nini wana nasali te. Rihanna ayebi salaire na nga nazwaka combien. Rihanna ayebi mbongo nyonso te napesake napesake mbongo nyonso na maboko ye apesi nga mbongo ya transport. Basi ya Kinshasa mpe matalana oyebi eloko ekamwisa nga te te natuna yo eloko ekamwisa nga omona motu na kati ya bis na kati ya taxi na bato e mama oyebi te yaki ngandi kutu obeta lisolo ya vie na yo na taxi na salon eza na sens te na sens te vie na yo vie na yo ata camarade okobetela vie na yo te po camarade obetela vie na yo mais oui lobi ya osani otrahi yo. Bayebisi nga kutu mobali yango kobuku wapi ndenge aza nazwaka basi ya tiki azwi basi akomi na eder koko oyoka daya kombo wana akomi na eder Matsang. Papa, nayebisaki yo ozala mposa tosolola, nazalaki na mwa masolo ya moke oyo nakoki kosolola na yo. Nayebi ke obokoli biso na pasi, mama aza te, ozwi charge na nga na baleki na nga bango mibale. Tema nga naza yaya, nakoma lokola mama, naza exemplaire. Jamais nakoki kolinga petit chéri moko boye totelemaka na balabala, yo ozoleka okuti nga na balabala, natelemi nasololaka na ye, ekosala bien te mpona valeur na yo. Yango oyo papa, pour ton information, nazwaki chéri oyo aza lokola mobali na ngai. Nazalaki na posa totelema na bacoin te, tema ye mpe azalaki na posa amona yo. Yango nayaki na ye awa a se présenter, peut-être un jour oya okuta ye na lupango avandi po poser nga question te soki aza nani. Papi, aza libandi to oyo aza. Yo papa, s'il te plaît papa. Oh, ah nani ya mamba? Ah oui papa. Papa yo deze tsikwa na mona ye. Ngai. Eh omona ye te. Yo ya tina mona. Papa toloba makambo ya sérieux. Merci. Papa. Awa yo aza mondima, azali sérieux. Ngai naza tata mobi. Nazalaki boser. Ntango ekobeba nakoya koluka ye. Ye azali yaya. Soki abibi, baleki mpe na nsima babibi. Yango naza kolinga bana na nga bakende na place moko oyo bakoki konyokwama te mpo na éducation na bango. Naza komona bango kuyi na nyokwama na bango. Oyo avandi awa aza koloba, aza kopresente ngai, ayi ti oyo teli ya mosuku aza yaya libutu. Sikoyo na olinga te lisasi na ngai libutu, nzete na ngai libutu etenga. Kumona waka nde oyibi na bapata ekatana oza kwa moto oyusa basi motu. Papa, s'il te plaît, oyo eza luki kilelo. Olanda yango ba musicien ali ba binyukula. Un jeune garçon. Non, eza bongo te papa. En tout cas, aza garçon moko mpenza aza sérieux. Yango omoni ke andimi akota pena boye ezala te ke atelemaki na coin baye mwa kobunda boye na boye te. Baza kolinga te bi bakoya na education na bango. Yaya alakisi nga bino, aya alakisi nga bokilo, namoni bokilo. Bokilo na yambi. Merci papa, nalandi yo vraiment bien ndenge olobi. Naza vraiment aventurier te. Soki vraiment nazalaki aventurier nakokaki koya na kati ya ndako te. Nga nga vraiment ebandaki kosala nga mpasi mpo depuis tolingana nayebisaki ah, naza mpe na besoin mwasi oyo nalingi nayeba place avandaka, nayeba mpe baparent na ye baza banani, nayeba origine na ye. Allô? Oui, ça va bien par la grâce de Dieu. Toi aussi, ça va? Ah, ma chérie, na omona na oyebi ke nga alinga na otambola te na koka te na bamoi ndenge ebimi boye na okoka te. Eh, ma chérie, nayebi so tuna nga nini? Nazwi mutu te. Nazwi chérie na nga moko boye ya bien. Eh, aoyela nga balira mabala ya nini yango na temps oyo. Eh, to savourer nanu Fally Ipupa mikolo oyo nde makambo. Wana distraction ya mabala te, mabala heure oyo nakokende nango wapi? Ou ma chérie nde naza boye, nga naza responsable, eh, ba bamatisi ngai, bamatisi ngai nani, bamatisi ngai, balobaka kutu nini? Alobaki nini yango? Soki bamatisi ye mpe soki nini soki nini nakomprenaki nani terme yango te alobaki tema alobaka trop mpe anglais bamatisi ye grade na mosala ndenge aza na fo akoma soki directeur général soki ya société na bango na mosala bazopropose fo abala sikoyo mwasi yango ye amoni ya obala ngai. Komona eder boko te, komona eder boko e bayebisi nga kutu mobali yango mobulu wapi ndenge aza nazwaka basi atiki azwi basi atiki e komona eder boko oyoka daya kombo wana komona eder alobi ke alingalinga ne ka basi bongo aza aventurier ndenge aza nazwaka basi akosi kosi ebela bafrançais na monoko omoni lokola motu moko boye aza serieux ebela ba français nzoka te farce yaya. Oui, esila déjà. Ok, c'est bon. Na ba temps oyo yaya nabokola bana 8 plus yanga na na temps esila na libemba te. Ok. Ok ma chérie, tokutana kaka live fara fara toso. Lipine, oyebi nga nazo déplorer comportement ya Rihanna. Moi so nabengi yo mpo nayebi ke na age ozalaka mokoli sise na inani inani ondimi nayebi ke oza mutu na kati bobandi lelo te oyebi eloko Rihanna asali natuni conseil epa bato nyonso bayebisi nga babi ezalaka te s'il vous plaît dipine mwasi akabwana na mobali koma alandelaka bainformation ya mobali wana eza normal te oyebi eloko asali siko oyo epesi nga kanda mpena makasi donc ex na ye mwasi moko boye alingani na sika na salon bakutani azosolola azobetela masale lisolo ke mobali okutu nalingi aza aventurier donc obike Rihanna aza mutu moko boye akende kofunda mwana mwasi wana epai ya ex na ye eza sens ayebisi nga yango nalobi nde kosala yango te eza mabe o te omoni nga biseke quelque part so omoni mwasi azolandela makambo ya ex ne toseke azalaka kaka na bolingo na ye aza na bolingo na ye me nga na kosengo kaka ke ya chéri na osenga kaka kosilika te nasilika te soki nakuta na Rihanna na oloba na Rihanna te na eloko epesaka kanda eza nini napekisaki ye dipine napekisi ye nalobi na ye koloba makambo wana te etali yo te po abetele nga lisolo nango na mobali na ye eza nde bien te nga eza na place na ye nga na mobali nde nakoma vivre na yo yo koma olandela mobali moko boye ya kala ex na yo olandelaka makambo ne soki mwasi moko boye azotonga ye te Rihanna asali mabe makasi ezalaka te mais na soki kaka oza mobali ezala na maîtrise ye nde Rihanna esopi ye te nga na esopi ye te me nga pena te nga leti nga pena ko atikala alandela makambo mobali ne wana ti mokolo akosilisa makambo alandela mobali na nga nakoloba na ye alanda mama mobali na ye atika yo mais eza te ke makambo na yo aloluka mosusu mpo aloba bilo papa makambo oyo oza koyitisa nga bouti kozala awa na mwana bokokisi pas meme deux mois soki oza koyibela awa yo oyitisa nga boza na problème boza na matata problème nini oyo bokobungisa te bino mibali oyi na ombango papa je crois que na expliquaki yo jour toyaki awa bien. Ozwaki nga lokola aventurier, mais nayebisaki oke nga naza aventurier te. Nakisako aventurier to tobandi tulu. Oui, nabi nga naza aventurier te. Nalingaki mwana na bino vraiment na bolingo ya solo mpo nabala ye. Soki obala esu te. Na ma grande surprise, eloko esalami, nga na olinga mwasi na bolingo ya solo, or ye alingi na ye nga te. Efale ayebisa ngai natiki makambo mosusu, naoka te promotion likolo na ye. Est ce que vraiment eza normal? Mwasi oyo nalingi na honore, or ye na motu na ye aza nde na mote. Ah, loba kanda kote nazaluka zamakoti papa nikomi papa zamba yitsa ngai, zamba yitsa nga mpe nayiba soki papa mzani oza kotia bampepe. Na place kuna aloba vraiment bino mobomona boyoka. Eza ne nake na adesi kuna batelefone bosiki eza sérieux. Oui, comment on aide à Ah, la salle va jouer. Comment aider mobali yango mobuku wapendi aza nazwaka komona eder boko oyoka daa kombo. Nga nakoyebisa Riana, mobali oyo suba osuba oboyana na ye. Tala nanu. Yo kolandela makambo na ye te. Eza na sens te. Eza na sens te. Natuni bapaka nyonso, Soki ozalaka natuni na bato besoin na ye. nyonso. Oui, moni ke yo oza camarade, no comprendre. Ntango moto Comprendre osobi quand même. ke osi bokabwana, me tika asala bi na ye. Nini wana nasali te? Riana ayebi salaire na ngai nazwaka combien. Riana ayebi mbongo nyonso te napesake, napesake mbongo nyonso na maboko. Ye apesi nga mbongo ya transport. Ezalaka te. Siko mobali aserie bongo nde ye oyo alingi asalanga baaventure, okende kolandela makambo ya mobali mo boke. Siko ndenge ake efunda mwa mwasi wana, siko azwi nini? Azwi eloko te. Yango moi nabengaki yo rapide te, mosusu ozalaki na makambo no. Riana esopi ye. Toke awa, toke awa, toke awa naluka moye nasomela te. Riana esopi ye, napekisaki nga, nayebisaki Eza normal te. mobali tika vie ya mobali wana, okumba asuma na ye. Sikoyo abomeli mwana mwasi ya bato wana Obomeli. libala. So mpe ando abetele masolo na baba basi ya Kinshasa mpe matalana. Oyebi eloko ekamwisanga? Eza kotulo. Te te, natuna yo eloko ekamwisanga. Omona mutu na kati ya bis, na kati ya taxi na bato e mama oyebi te yaki ngandi kutu obeta lisolo ya vie na yo vie na na yo. taxi na salon. Basi ya shitoshe. Eza na sens te. Eza na sens te. Vie na yo, vie na yo, ah. Vie na yo eza Ata vie na yo. camarade okobetela vie na yo te, po camarade obetela vie na yo Mais lelo. oui. Lobi ya osala nini? Aotrahi yo. Tozalaka mayele. Te, mais ye pena ifo na corrige ye. Eh, corrige Naoboyi ye te, mais naopesa na punition ya Nakoboyi un te, mois corrige. avant na nani po azo comprendre. Komona eder alobiki alingalinga neka basi bongo aza aventurier ndenge aza nazwaka basi akosikosi ebela bafrançais na monoko, omoni lokola motu moko boye aza sérieux ebela. Esila déjà. Ok, c'est bon. Na batemps oyo yaya nabokola bana witi plus yanga na ana. Ama na yo kama. Farafara tuso. Oh putain, tumutumu bafunda yo ti. Ah, kama fonge yo tatata bino bana bati kuza bikwa nini? Bima ye ayi, bima ye. Mon bébé chéri. Yakabi, yakabi. Qu'est-ce que Yakabi, yakabi. Papa. Yakabi. Oh, papa penza mobali nanga aza obenganga na Nakubika wewe micho ya mbali na utu boya utuku. Wakuyanga nde. Aba kubaya tute. Qu'est-ce qui se passe? Yo ke kutonga na sala kula vasi na zaria. Ilongo na yo ba filme yo. Papa, s'il te plaît, natongi nani? Yo utabiba kuna ya kati ya salon tuyuka wana leku nawe. Utabiba mbala na tuyeka kuna si na ye. Tika Ma. lobetele. Onya ite. Ayoka ye moka mona. Yuka. Oui, komona eder boko te. Yuka. Komona eder boko e bayebisi nga kutu mobali yango mobuku wapi ndenge aza nazwaka basi atiki azwi basi. Komona eder boko oyoka daa kombo wana. Komona eder. Matsang. Oyo eza mongo mwana. La ya Pamela. Bokema. Papa, nandimi kutu te ke eti ndenge na oloba ezalaki na basens oyo baenregistre. Eder, s'il te plaît, mon Ah, chéri. tika bino, Eder, tika s'il te mwana. plaît, je suis désolé, s'il te touche. Chéri, s'il te plaît, arrête ça. Mama te. Eder. Eder. Bipani. Makambo ya tsuni kuyutaka tata na bino tsuni na bino batali butu boya kolakisaka bango awa bulubi na nga bazali na fiançai na bino, bayalinga bafiance bino. Sikoyo makambo ya tsuni Pamela. Papa, faut oyoka mpe place na yo, faut soki mwana no mpe. Nakoyoka yo, nakoyoka yo soki mofete nayuki na ya nde oza kotonga ye na kati ya Papa, oyoka ngai te. Soki oza mobali, mobali wana alobi ke na osepela na papa ya bino te, yo ova na ye. Nayoki kuna te, tika yo olobi ke oza sepela na tata. Yoki te, me ye alobaka asepela na yo te. Soki abali na mbongo na ye, yo kolia te. Tu trouves ça normal? Ngai ya mama mwana bima ye, bima ye sikoyo, bima ye, alukila ye nakoloba bompani. Papa, papa, yo kozwaka Azali aza na biso bandeko basi mpo na partage na biso teke tonga na salon. Ndako na nani? Papa, babete nga, azokosa nganga. Donc ntina ye nayaki na ye awa, na présente ye na miso na bino. Akukanga biloko na bino, kukanga biloko na bino, muke libanda. Ndako na yo ko bilingi mabala te, aya libanda. Tema, tema, tema.